Nzambe na ngai. Mais wana des parti na biso. How dare you? Comment est-ce que yo? How dare you, pastor? Comment est-ce que yo oyeba ko utiliser ba mo ya bongo contre ngai? Que motinda mi ya Nzambe oyo amemi esengo na ndako nanga. Comment est-ce que yo olekisa maloba mabe bongo? You better thank your stars. Pe malamu oyeba ko senga Nzambe merci po naza na humeur malamu. Que remercier Nzambe parce que nazalaki na ndako te tango yaki. Pe nanga na bengano na ndako nanga sama wa problème ne jani. I'm asking you, what is your problem? Nazoto no problème ne jani. Ever since you've been praying. No banda kako banda ko sambela pona biso. Banda o banda ki koyeba ko sala makasha ko bunda pona sambela pona biso efe moko ezalaki te. Okokaka ko sala longo ndepo o accomplir quelque chose. Penzambe amemeli biso momona na mwasha muke. Pe ayene sengone longi na biso. Sko o décider o ba ko salir image na ye. Parce que yo zo ba ko penser ko sa mosana Nzambe. Hein? Thank you, stars. Non, yeba ko senga Nzambe merci. Soko yebi o eza bien pona yo, systema ko tsa suma tambe no na ndaku na ngate. Non, Nzambe ay ba ko limbisa yo. Pona ko yeba ko utiliser monoko no o ba makambo mabe pona mona na mwasi yo. Soki na moni suma tambe no na ndaku na nga ona osala yo. Nzambe dikolo ko zala surpris que le lenga minene na osalo motonde osala ngo. Possible to come close to my house. Non, koyeba komeka selo mote possible o s'approcher na ndaku na nga. Yo, tellement tokende, tellement. Pe monsieur Philippe, koyeba komeka lisusu kobenga kombo na ngate. Soki na yoki susu litanga ya liloba moko na monoko na yo ya kombo na nga. Na koyeba ko salomi na ko bobola olo kutu. Soba. Yo tamala tokende. Ba pasteur ya pambala. Moi, chazo le kala mobile n'est pas problème. So that God will reveal it to you. Ok, tika yo ozala kaka bongo jusqu'à ce que Nzamba ko révélé wango. Nalobano mosalo yo ezala facilité. Kotala ka intérêt na mabonza te. Semblant la yo wala ezala difficile. Les prophètes Eliboho qui de tous les temps à l'aïo. L'évangéliste Rodrigue Bouissa alors pas de semblant. L'apôtre Alpha Lushima siko nakoyeba ko isitete na bengano na ndaku. Soki obi komito sate so na mono encore s'approcher la passer on mono na sala yo. Ko ba ko balanga ba regret na buso bate hein? You want to collide me with a man? Olingi oyeba ko sangana na mosana fe pobo atakenga. Chérie, je regrette. Penebeki nalingaki teke yango baluka na lolengo yo. Okoko imaginer. Eza na so faute na ngai. Eza faute na ngai. Soki na memaki on hôpital na église wante makambo selingo komate. Na mais pourquoi pasteur Joe alingi aluka kokosa biso po azana posa mbongo. Azana posa mbongo. Mais ba plan na ye échoué. Tikanga na mona ye na ndako encore. Mais personnellement nga mona kate mutu iye oyo sanina na lobi yango pe acha so matambe ne akomona mais tango yo o invita ki ye est-ce que c'est une permission paranga otunenga olobainanga je regrette mon amour pardon mon amour dodo kolo mais na loba no son na so continuer ko penser Clara. Non, kokondi mangote. Non, à part bizaleli ya God Saint. Non, toye ba te olingo ba ke bomba no za procéder. Exactement, mo ba nanga so comprendre makambo ngote. Et yango na komi trouble ngape. To me ko passer pour nango. Non, est-ce qu'on a confiance à pasteur wana? Non, je ne pense na pesa ke pesa penza confiance mingite. Non, mais après ton tokenda ki po assemblée biso po na tozwa mwana. Assemblée un peu elo monte et salisama.
not go to him because of this matter. I went to him so that he can talk to my husband. Non, mais pourquoi pas que expliquer na koko que expliquer sur makambo soute. Na nga kinde ye eva ko solana mobile nanga. Bonga popo ya tantine grâce. Et na lobi no mokolo mobile nanga apapola ka mbata. A stopper pe kokota makam na biso. Non, malamu keleka ko solana yi. Na nyango, grande sœur à madame no grâce. Parce que yeza na potion malamu po eba ko aider yo. Non mais oui, le colo pensait que là qu'il ne se réconcilier naïe. Je pense qu'il y a un conseil de connaître mon bali malamu parce que mon bali n'a pas comme contrôlable. And moreover, I saw your text. Et camarade n'a pas bobo chouara, abai n'a pas kyoyaki. Non après on a mon qui texte message na yo. C'est me qui n'angaï. Je pense que c'est mon lim sa mobile nanga. Je pense que ça n'a pas sens n'est normal té. Ongolo banini. Pe ezala mosala nzambe moko o ngana mobile nanga to bande ko visiter tant to bando luka mwana. Assemble la paix à Jena, asala nyonso pona biso. Pe me malobane ma prière ne esala kité. Pe to bando continuer ko kende. Pe to tiko ketala ye. Pe mbala simana kende ko consulter ye. Abwa bizela mobile nanga na makambezo le ndako pe semeki mokolo oyo mwana mbalana achaki matambe na ndako makambe changeaki. I still don't understand. Nazoyeba kaka ko comprendre te nina ngozomeka oloba tantino pe pasteur alobaki que God saint ye aza possédé. And that she is not the reason of our fortune. Non, non, paye azane responsable ya bozuna biso te. I can't believe it. Ino kondi mango te. Hey! Hey! Who is this pastor? Non, mais pasteur ongonda zanani. Et maintenant yo mona e oko yoka barema o yoka ba maloba na nzambe na sape na posa ko mona e oko yoka yo moko oko yoka yo ba prophétie non non ye aza agir na se influence akibondoki ya God Saint wana God Saint wana za posséder non non God Saint aza posséder God Saint et ye aza motinda bia démon et aza motinda bia démon za na raison Speak evil. Nalobaki na mwasi nanga oyo nyonso akoloma mabe contre mwana na mwasi nakolinga koyoka ete And I don't want you pe nalingi pe yo te ndeko nanga mwasi oyo bako faire partir na makambo wana speaking evil nazoyeba koloba mabe te apopo ya mwana ya mwasi te onga na memela yo mais eza na eloko moko ona lingo sala nde po nango za nde onanga mobali. I want us to look into this. Non, non, nalingi toyeba ko étudier makambo yango malamu. Non, non, tika toyeba ko étudier yango. Eza na mabete so toyebi kosala ba recherche. Yoka ngai. Yoka, eza na eloko moko te ya koluka na makambo yango. To na tina kute toyeba kosola makambo yango. Ko be kutu ko soulever si jango te eza ta si jango sola te yoki ngai. Donc, obosani kenga na memele ko mwana na mwasi sikoyo. Mais est-ce que sikoyo lingina sani? Nabanda aussi longtemps etalinga Philippe mwana na mwasi aza ko appartenir pa na nga mama na bango apesa kiende ngai pe na koki kozongise na ndako mama ne soki oyoki na oloba te mbadi. You can as well tell me that c'est bon okoki koloba ngai ke mama na bango apesa pe vie ya mwana na pa na yo et Philippe oui parce que lingi ko lobango siko yoka ngai. Don't push me. Koyeba kotindika nga mabete Just because you're my justement parce que za ndeko nanga mwasi nde na ba réserve na koyeba kondima bosoto pa moto moko te non soki omeki su bozoba pa na nga oyeba kozwa ba leçon na kobobola olo kutu Philippe Did you just see that? I told you. non mais grand est-ce que comme on na ba na yo na ba no za posséder na ba na yo kutika nga te pardon non yango komiti na niveau yo akoma ko manquer nga cancer na ye pona mwana mosala ya pambala et yo no monelo mote nazo mona minene na ndako yo etuna Lionel Boka mwasi ataite Mawana mwana mamani makela. I am her husband's sister. Pasteur, comment on est à grâce? Et na za grande sœur ya mobali na ye.
Naza poso pesanga ba révélation. Boye malam la sœur Grâce. Merci pasteur. If not that I'm a man of God. Soki ezaka mpo naza mosala na Nzambe te. Peton namonaki ozokota na jeune fille oyo. Nanga nabenga na bino. I am not the only Parce que ngai naza la seule personne oyo naza na kanda te. Même Nzambe na likolo aza na kanda na bango. Pasteur, pardon, expliquez ngai. Nini se pasaki. C'est grâce de kono mobile aza mutu makasi. Pe mutune makasi ekomemele ba distraction makasi. They came here about a year and some. Bayaki ça fait une année pe quelques mois. Baloba nanga ba problème na bango nyonso. I pray. Pe nangolu ya Nzambe na bondelaki. Manifestation. Pe tango manifestation ya bolamu ya Nzambe e bandaki ko se manifester. Pe bango baboyaki Nzambe na ngai. Pe bakendaki ko vivre na baki na manke Nzambe asaka makamu na temps na ye. Pe tango manifestation na e bandaki. Bango bazu gloire ezaki réservé pour na Nzambe na ngai. Pe ba pesa ko pa mona moka mwasi babenga mona musana bango. And this lady in question. Pe mwana wana mosala en question aza mami wata. Pe ye aza mami wata. Aza ko appartenir epai ya deyesi ya mai epai na mami wata. Pasteur. Ngam na meme bango mwana na mwasi nazwaki na mboka. Omemaki mwana mwasi aza possédé par na bango. Na tikala ko bateke mwana mwasi aza possédé. Pardon pasteur, comment est-ce que tu as obima na likambo yo? Na lobena de kono mobali. Que moi na mwasi wana asana posa ba ko délivrer ye. Soki te nazomona pasi pe calamité monene kola da bango. Non, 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 l'homme de Dieu, non, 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 yango komate au nom de Jésus. Pasteur, Manalobano wana révélation l'homme de Dieu, God Saint. Et tantine tokende, tokelo sambo. C'est bon, bongama tokemba moko. Mais wana bakoma koluka solution bango moko. Where are you people going to? Mais bino bokende wapi boy? They are taking me to Nene, ok, babi ba me manga pa pasteur na essayé ba délivrer ngai, hein? Nini? Et pas pasteur. Didn't I warn you? Non, est-ce que na peki sa ki binote? Oh, Mama. Na bende ko matoito yo kate. Are you crazy? Are you mad? E yo za liboma baloka yo. Non, olingi o me maman na moi si pas pasteur. Po ay ba ko tindi kele milieu mo mabe po akosa kaza posséder. Non, non, justement, wana avec ça qui te. Que olingi o ye ba ko kende ko maman na moi so ba ko seba kamaza posséder. Grâce. Nakoyeba kolimbi sopo na lelo. Omoni lelo na limbi siyo. Membala sima ona komona matambe no na ndako. Ona confiance moi sinanga ba dia babela ko bobo lolo kutu. Philippe ozos bengana ngana ndako no na bibi bana ndako na ngai pona God Saint. Philippe, are you alright? Philippe, est-ce que c'est normal? Nakoyeba kotindi ko libanda lopango ngamo ko bimana lopango na minito yo. Who said I'm possessed? Et chérie, pardon. Eh patron, pardon, babi na possédé. Non, non, tikangwa. Na weba ko gérer makambo ngamoko. Now, get out. Siko bima. Philippe, are you alright? Philippe, est-ce que c'est normal? Bima na lopango na ngana minito. Philippe, oza su ko za bien. Non, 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 c'est mi ki zala kimi ana solani. Ko ba ngate. Oza stupide. Problème Are ça. you alright? Philippe, est-ce que c'est normal? Ko tuna nga question na te bima na lopango mbang bima. Bima na lopango mbang. Ou bien na ko yeba ko bengela o colonel Loderme. Wabula. Na ko bengela o colonel Loderme wabula na ko papula o. Et pesa mwana nga pardon. Oza stupide. Mena lobano wane koma likambwa Major Casimir kololo pango yango de problème. What kind of nonsense is this? Lolo ne musoba oyo. Hein? Where is my baby? Pe wapi mwana ngai? Auntie, Tantina botoli asana kachi. Abotoli mwana, oui. I will not take this nonsense in this house. Pe mwana na ndako sipote su busoba te na ndako busoba na bino awate. God said, God Saint.
God Saint kanga biloko no yondoki pe na kena kozala na mboka nga moko pe na ko kozongisa pa mama ne pe nga moko. God Saint kanga biloko okozongisa ete jamais malamu mitosa pe na ko kozongisa malamu mitosa pe na lobino na kombo be koza posséder. God Saint na ko kozongisa yo esimba te keba pe okoki kozwa ye na mboka nga na oke esongise kuna pe ozotindika nga mabe grâce na kobobola lokutu pe problème neza nini pe nakotikala kolimbiso te etali nga te na oke esongise na mboka esika nazwaki ye. And if you succeed in taking this girl back to her mother, I will never forgive you. Pe nasoloba ozo réussir kotrouble ngai soki o réussir kozosa mono pa mama ne na koyeba kolimbiso te na okipete osolisanga wi uno etalinga te pe kende kozwa ye yo moko na okende kozongisa esika na zwaka ye na okende kozongisa ye pe nakoyeba kobomola yo lokutu na ndako oyo pe yo bongo wana ke ezongisa yo kanga bilo na yo pe okoki jamais koyeba komona yanga na ndako ya ndeko nanga mobali na bondoki na yo na oke ezongisa yo. Are you mad? Ozali boma na pekso ozali boma. Do whatever you like. You must go back to your mother. Non, yo moko posede yango ndenge olingi yo na ke ezongisa na ndako bamala banga aza posede na ozongisa ye tiana ke ezongiso. Non mais oncle nazonga na ndako ya mama na ngai okozonga te ekanga bilono mema bilono toke bima no kobanga te kobanga te pardon nalingi oyoka nde ngai koyoka bango te nono yo nde oza raison ya bolamu na ngai na ndako oyo yo nde oza raison ya bozwi na ngai nono particulièrement ngai na vote yo yo fanda awa oza machine na vote na ngai pe koyeba kokende place moko te nazobondela yo ata soki na mekik ozali motindami ya nzambe mpo na ngai ozali envoyé de Dieu na ndako oyo nono ozolanda mpo na bato ya bilobela oyo bato mabe oyo nono elomo te na oke esokisa ye problème na mioza pe ozongaka na ndako na ngai bima na pape na bobola lokutu bima libala problème na bino za wapi pe yo soko lingi te nayeba kobenga no na ndako na ngai komeko kende te ozongisa biloko na yo yo osali pamboli mpo na ngai zongisa oza motindami na nzambe ezonga kuna yo ndako ya yo. Bana lobano pasteur aloba mobali aza posede pe yo na batitude na yo ya boye na koyeba kobenga na yo momoni esika na benga bata pene baya na mwindawa nazalaki certainement desi na makambango nazo reconnaître su mobali oyo na bala te afukami liboso ya mwa mosala na biso mpo na obondele. Mais mpo na mobali no akende ti na niveau wana je pense que quelque chose eza attaché mpo nango akefukamela mwa mosala mpo abondela akende te esengeli osala quelque chose mbangu avant koma trop tard nosala nini Clara mayele esili ngai azolinga toyeba kosimba mwana mwasi wana te pe naloba no oyo asalaki ndeko ne ya mwasi mpo alingaki ka akezongise na mboka ata so tobengi mama Marie motema colonel Tambwe na quartier 17 je pense que sengeli ozonga pa pasteur pour loba na situation nde ekomi pardon no yeba vraiment te non ndeni na mikoti na makambo yo na mikoti na makambo ndeni nyo et pourquoi malheur ezolanda ndako na ngai yo non kobanga te avec nzambe nyonso eza possible oyeba kosa sortir na makambo yo mana lobano makambo mosusu ekomela biso na vie eya kodestabilize bavi na biso zebra force pas de semblant alors ala yo
Les rapprocher jusqu'au bout, mon ami, de tous les temps, mon fini, n'arrête pharmacie. Est-ce quelque chose dans la seule propos nango? Pardon, n'abondeli yokanga attentivement. What is it? Ni nango ana. The pastor said that Pasteur alobai boye que God Saint ali mwakape ayebaka ko apparaître chaque 0 heure. Non soki te dit qu'observer malamu peut-être to kangaye. You know you can never change. Non, oye dit que yoko changer te. You can't change. Okoki ko changer jamais. So you went back to that. Donc ozonga ki sou pa pasteur wana. Hein? You have the guts to Te stand. oza pe no daso ya kozala liboso na ngai. Te ofanda peni na nga oloba buzoba. baby, Chérie, you are my husband. oza mobali na ngai. Whatever happens, O nyonso ekokomelo automatiquement ekomeli ngai. Te ekulusu no eze ekulusu na nga. Famille nanga eza famille no. Wana ezaki ve o na salaki na liboso wana ngai na olinga te. Non, toyeba kaka kosurveille malamu, to s'approcher totala. Na salaki ve o na liboso ya cher, na kowanga nango lelo te. Chérie, pardon. 12 a.m. What? Chitemato fanda kaba 23h30, tina 01. Tu vas soki à disparaître, bien à quoi apparaître. Je te dis 0h30. Et ça veut dire te pardon. Pardon mon amour, ça n'a faveur wana. Et ça veut difficile te pardon. Tu vas conserver nanou, ma chère. Nothing is wrong. Et l'autre mon côté est à ma bé na God Saint. She's okay. Attendez bien. Nothing is wrong. Et l'homme est à ma bé na moi na moi si. Non, menalobano yangu ekoma likambo wanayeba ko convaincre Philippe que m'observer mais babandije ya nyawawa clinique de beauté Hollywood cosmétique pona traitement lopo swanzoto na biso bazo traité nduta tache noire, cancer de peau, ata et beta yo tampon. Bazo longo la pe ba tatouage, on a ba produit ou tipo topé na ba machine. Mais ba komisa pe na machine à voter. Bazo traité obésité, amaigrissement du corps, on a développement ya poitrine, élargissement ya bassin. Bangonde ba spécialiste wana kimambango na lokolama numéro 2. Nakasa vubu pas de semblant non loin ya rond-point Victoire. Topé benga bango na 089 30 50 427 082 58 83 147 pas de semblant. Oui, pona lobela ba produit à service na yo. Alors pose ba dédicace sans problème, Evariste azala toujours en contact na yo. Benga na 081 630 79 33. Mais wane va kozwa soin na yo awa. Pas à des semblants, restaurant, Makati, na Yespe Gombe, toujours aux propriétés, na Elengi semblanté, na kiosque numéro 10, alors au Kendewana sans problème. Mais premier boutou, ba monye le côté. Wana Philippe Alembine semblanté azongane sans problème. Mais wana ya continue kokengelo. Oui boko lobeke pamba. Najali, c'est vrai Najali. She did not go to meeting that night.
Non, non, ye na butu wana akendaki na réunion te. Je pense que bino bo continuer kotala ye. Pasteur wana nde sika likambo ezali. Mobali nanga ayoka nga so te. Should I keep watch myself? Ok, na continue ko surveiller nga moko. I think you can, but Je pense que koki na yo. Mais oyebi ozolinga nde toyeba ko prouver mwana mobali na yo nde azala témoin oculaire esengeli ye amona ye. okay. Ok. Or should I say, okay, keep watch. Ok, nakoki koloba boye continue ko surveiller okomona ndenge nini ye akendaka ba réunion na butu bongo benga mobali na yo. Et je pense que on est dans malamu. Na continue ko surveiller nga moko. Merci na benga yo na rappeler ok c'est bon. Mais wane koma likambwa DJ Lema. Le subjonctif est plus qu'imparfait nanzo. Et au monyango. Mais wana la mwisi Philippa wa. Voilà qui sait comment est-ce que garçon taillé bakoli mwana mbeto na chambre. Mais bato baza possédé bakoma ben crédit la wa. So what is the next step? Siko relaxa nini? The pastor said we should wait that she will be. Et mes pasteurs alobaki te bakozela jusqu'à ce que akoye bako réapparaître. Mais pendant combien de temps tozela endenga limwa ki azonga? Justement tozela kakao. Pardon, na bolinga nzambe tozela. Pe menga na za prêter pour na babuso ba oyo. Mon amour, pardon. Mon ami, oza pona bolamu na biso, pardon. Toyeba kozela mwa moke. Pardon. Pardon, toyeba kozela. Mais wana base desidaki awa. Moi ça sala nyosa convaincre mobali na ye. Mais naloba nzeta te umeli na maye komangando te. Omoni esika na benga bata pene pene baya na mwinda bino bo umela na bino. Mamai! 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 Ebema! Me bako kunzango na mboka wa. Wana bango babwakeli bango molimo apongi. Me mwana mosala sazongaki. Azaka forme ya nyau na butu. Me yango nde koma likambo. Et chérie, aurait manqué un état là. C'est là nano, yewana, nini s'est passé, nini s'est passé. Et est-ce que tout nanga, et on a réapparaître. Non, il porte fou moi mi tete sika ya komi. Non, mais tolala qui, comment est-ce que est super à côté kakale kakiao, hein? Tolala qui na biso, hein? Petika toke là, pardon. Tolexita na biso a pamba. Non, mais naso comprendre te makambo yo bozolo baloba boy, hein? Mona batu peut-être zakine na douche kuna lekia ke lala. Mana lobano yangwe koma bwale. Renate Njarubara Njale, Njale. Le capitaine Congolo chef à quartier 17. Non mais ni les offres croire yo. Que y a ça qui n'a douche tant que dans Lukai. Chérie Azale Kunate. Comment est-ce que dit qu'Azale Kunate? Hein? Are you not doubting me? Non non, yo ce comment douter là? Not really that I'm doubting. Non non, na lobi te que na zo douter le yo, mais It could be. non il faut qu'il cause la que non non, y a côté qui peut-être un douche ou bien qu'elle est se soulager. I will prove you wrong. Chérie, na lobi no pesa keke tanaza kwa shiro na oyeba ko prouver yo. Non non, ye asala ki na chambre tazaki pe na douche te pardon. Na ningo comprendre ngo. Pe toujours yo raisonna ka mabe pona yi. You're scared. You're afraid of your mate. Pe ongola ba ke yo omonaki. Non non, le bano asaka ordinaire te o. She's more than plenty. Pe ye as You're
slapping her like cucumber. Non, non, hier, à ce moment-là, je suis allé papoler bambata personne. C'est comme ma chère, comment est-ce qu'il s'est passé? Nous n'avons moi aussi. If I tell you that. Soki na lobino kengai na nimba ki butele ki osaki ni nango na nimba ki o babeke ki sasa balala katio teti na ngo komelenga nebe kolala mama pongi na bane ko attendre je pense que mta abwa kelenga molimo pongi engo na sakeli senglo za na jeûne et prière. The next time you're going to draw this, make sure you pray very well with your husband. Non, même la sima yo ko salango. Yeba ko s'assurer que boy ba ko sambela makasi na mobile na yo. Boy ba ko gêner pardon. Yeah, you really need to do this. Non, c'est ba ko salango. On va makambe comme incontrôlable. Big salibala na yo. Et la femme sache bâtir sa maison. Non, meka. Non, meka. Non, on a d'abord conseil, il y a Solange, moi, on a loup sa machine à voter. Non, mais cacao. Ce qu'on est dit, nangoyo, ma chère n'a bien. Ma chère n'a bien, on se mona kake n'a bien. Food. Clara. Non, ndenini, bilo nandako. Clara, Zanzala. Menaloba no jour na présence ya colonel d'Hermé Wabula semblanté. Le major Casimir Kololo Pangoye toujours. Mais on zala na restaurant Fanny Bokanga. Na bon vent pas de semblant et zala problème. Mais wana moi ça force à convaincre mon bali. Baye bako kanga mwana mosala na bango ba comprendre kazala mami wata yango problème. Mana lobano kozezala facile. Semblanté na lobaki kozezala facilité. Mais qu'on perdre zala facile wa. Kasi ko récupérer oyo perda qui semblanté et comment difficile. Alors tozala prudent toyeba ko protéger oyo se tozanango. Mais valer et loko motoye bango. Tango c'est à perdre ango, apprenez à comprendre. Yabi de confiance au Bwanga alors Zalayo. Pas à des semblants les colonels au Maïko Mikombe alors les puissants. Les majors Joe Mangi Evariste Boy sa patience te salue. Maman Totanalo. Mais au monier si canabele la chaco papa. On bat papa pas de semblant le deux petits génies jumeaux. Mais talandenga limwa kalikambo. Oui, Obakoyo, on a Brazzaville. Aro, Ale, Ekara, Abwande. Nyamalingo. Oui, Nadjali. Le commandant a de bord Évariste Boué sa patience. Menga mwana mama bisoli kambo. Mais moya ko convaincre mobali ezalate. Ninyango, olalite. Ketala. Namoni abonga maniau. Namoni. Omoni nani?
Namoni God Saint. Elle veut disparaître. Namoni alimwe, namoni. Me wana mobali amona ngone tiba théâtre. Ya phénomène sobe pas de semblance au monango baventure. Na lobano ekoma likambo. Momoni esika na benga bata pene baya na mwinda wa semblante binobo. Wapi Mena lobano ataro la mosanto ajua boye kolimwa somwa wa semblante wana phénomène sobe semble zalati ekoma nango likambo. Oui, Najali. Le commandant a de bons Évariste obéit sa patience. Oui, en mes jours ango. Nakozela ye azonga. Nandako nanga moko alimwelanga eza possible jamais. Nako vivre lelo. Nakozela ye ayeba kozonga na mbeto wana. Lelo za kimona meso. Lelo za final. Nakozela na mona ye. Oui, oh, je salue le gourou du temple, Frère Gola, le président Chetani Gola, Frère Char de Poule. Maman, Totana. Mena lobano yangwe koma likambo. Someone should call her. Oui, boy bako bengela ngai. God Saint. Come here. Mais monsieur Philippe Souka cédé. La lobano conséquence corrigea camie que conseil. Bon après-midi. Et kosimba mwana ngate pardon. Longa bako. Ko kosimba mwana ngate pardon. Longwa wa. Kosimba mwana ngate. E niaula. Pe finalement yo oye koteka baseke na ngai. Mais naza kwa sire yo ke okoyeba kobima na ndako vivante. Naza kwa appartenir epai na Nzambe. Pe milimo na bango eza ya Nzambe. Bible na lobi na ngai na Samuel que même attention nazo tambola na ombre de vallée ya la mort na kobanga te. Pe Nzambe asana ngai. Pe bato na ekanga muno na yo. Maman. Mon fini. Mais wana pasteur pakoti alangawa. Na lobano bitumba molimo ezala bitumba bilobela. Mezala makasi na biloba. Moto molimo santu. Yekeria baba koria chantara. Moto molimo santu. Mama e Bible nangelo bilanga tango baba ko mentionner kombo na Yesu mabolongo nyose kumba maka pe monoko nyose sengele tato la ke Yesu Masia za Nzambe rokori ya senkeri ya bashaka ya bake e yakori ya baba Nzambe na yebi ko kumisa komo no bona victoire oyo kolo merci pour la victoire oyo ni banda na ndako
na telemeli yo Life into this family. kende bisika bikauka bima na famille au nom puissant de Jésus pe nazongisi kimia na molimo mosantu pe nabi kosanctifier environnement na molimo mosantu na couvrir famille oyo na makila Thank you, Father. na mwana na pate Take that little prayer. Thank you, Lord. me wana jour ango na ndako ezala ngwangwa What do we do? pasteur siko tosala nini Or you take her back? pe esengeli to délivrer ou bien yo zongi pas baparent na ye chéri je pense qu'amizongela kaka amizongela kaka pa abotine o me wana pe mwasi aprofite na zuwa nono kosimbanga te Philippe yeba koabandone nga na fanda I am sorry. je regrette pardon de konanga mwasi pardon limbisa ngai nazaki aveugle pardon Find a place. et je retrouve place na motema no limbisa nga pardon je regrette so nasaki yo mabe pardon Philippe yango nde obengaki nga Philippe yango nde yo obengaki nga tantine pardon limbisa mobali na nga azalaki aveugle pardon je regrette When you called me, I thought something wrong has happened to any of you. ntango obengaki nga nakanisa elomwa mabe ekomelaki moko na bino me na remercie nzambe boza bien sikolo mpo namoni bino bale boza bien na okei na nga merci pardon nde onanga mwasi pardon singaki ndeko ebenda na mekatana te pardon soki omeki kosimba ngai na kopapola o na kobolola lokutu na pardon onde onanga mwasi pardon kosanga boye te na bolingo nzambe pardon Philippe tika na fanda o Philippe oyeba koyokisanga soni opapolanga na miso mwana mosala na yo See, it has been confirmed. etala She. yango ezalaki confirmé que ye aza possédé oui I'm sorry. je regrette aza démon Please. pardon So because you have come, donc parce que eza sikoyo confirmé sikoyo yango komi koregrete non obosani baminene osalaki nga Philippe obosani baminene oyo osala ngai Philippe obengai nga ndoki ofungoli monoko no mpe obengi nga ndoki parce que bande komeka koprotege yo mpe na famille na yo non nabengaki ndoki me nasengi boli Philippe pardon koprovoke nga te pardon Philippe koprovoke nga te pardon nazoloba nokoyeba koprovoke nga te na premier mina lelo pardon tantine pardon dodo kolo tantine pardon osali boma me nalobano yango ekoma likambo mon ami de tous les temps de tous les jours on les rapprochait jusqu'au bout mon fini vente yango ba fraîche on arrêt pharmacie kende samedi na jedioko sepele Najali le commandant de bord Évariste Obwe sa patience. I think you told me. Non, je pense que avec le temps, Olimbise, Zalakimia, Tokota Kati, et c'est nesto soutenir yo yaminene kweli yo. Le gourou du temple, pas de semblant, le président Ferrego, la chétanigo, la semblanté, mais yangonde koma likambo. Mo fini papa n'exaucé na ketia na winner na pinoceto, mais mote mama Sandra Lengo, iga Sainte Boni. You're welcome. Grâce boye malamu. Boye malamu. No. Boye malamu. Patron boye malamu. Bon après-midi. Tantine grâce, bon après-midi. God saint problème ni pour que l'on nous aboye. Maman tikana fanda o. Ni nyango. Et ya notre sola na bino. What happened? Et ni nango s'est passé. Mais pourquoi ya zolo ba ni nango? Ya minene salemi grâce lobalanga grâce wasiranga mwana nga za sécurité pardon lobala miso nini s'est passé nini yango bango basali yo leki na biso lobana biso qu'est-ce qui ne va pas zela mama ya na liboso nayeba kotekela bino sango yango
kuna bakoma kobobolanga lokutu ya minene baosalanga en gros et en détail. Talk to us now. Loba na biso pardon nini yango. Let mama come first. Zela mama na liboso. Mama is here. Mama ye wakomi. Nini yango. Mama. You know why those people brought me back? What is it? Mama, obi pourquoi bango bazongi singawa bato wana nini yango. Balobi. They said that Balobi ke. I'm an Obanje. Balobi ke nga na ndoki. Na soro diongo. Wa serious. Babi na possédé. Omoni. I don't understand. Na comprendre ete. That's you. Ke yo mwana nga mwasi yo za possédé na ndeni mama ezati na totu na ba question mulai pamba tika tozonga kuna totu na ba pourquoi ba benga nde onanga mwasi ndoki toke tona buzo ba nini wana consent oza si ona ozoloba oui maman oza très sûr ba bi oza ndoki oui maman kenoko tuna bango oko imaginer même Major Jomangi ayebi obongo te. Mayang grasso. What did you do to my daughter? Kasi ni na usali mwana nga mwasi. Ni na usali mwana nga mwasi. Elo mote. Na pobololo kutu na papola yo. Ma grand-père ya Philippe abeta mingi. Feton ya kozwaye. Na ninga kopesa te. Na salelo mote. Na salelo mote. Salelo mote. Na lobino ba fami mosu ba mesana na bitumbawa. Tala ndenge balandi mwasi Philippe mikoteli sans problème. Mais famille nyonso ezala famille akota te. Nini bosali mwana nga mwasi? Nini bosali mwana nga mwasi? Mwana nga mwasi. Mwana nga mwasi. Mena lobano yango ekoma likambo. Yeba kozwa problème, yeba ko étudier avant yeba ko agir, on dirait moto azo comprendre makambazo salate. Papa chikebo e malamu. Asna go phone from now. Non, chitema na bengo ne pona makambo, so pona yote. Voilà pourquoi na bengo awa. This man sitting here, Mr. Mwana mobali afandi a monsieur Philippe. Came here last time. Ayaka à la fois passé. Na mwana nga mwasi pe na mwasi na ye. With so many na babiloko ebele basomelaki biso lokola bakado atilisaki monoko na ye mpo na koloba ke mwana nga mwasi God Saint azalaki lipamboli mpo na fami na ye ke kombo na ye motindami ya nzambe ezomarshe na fami na bango ke banda atya matambe na ndako na ye bakondisio na bango avi echangeaki ke ye amemaki esengo na ndako na bango. Sikoyo meme mwana mobali azongi su awa pe afungoli meme monoko wana alobi ke mwana nga mwasi ye azasko ndoki Papa Ejike bango ba utiliser mwana nga mwasi na kisi no eza bongo te grâce God is watching. Grâce Nzambe azotala. C'est bon. Oh, monsieur Philippe, actuellement, ne sait pas ça qui. Brother Ejike, I'm in a better position to answer that question. Non, n'a la meilleure position pour répondre à la question. Parce que Philippe a dit on a un mobile. I brought Chizitaru to them myself. It's true that some of these pastors are fake. Pe balobaka ke ba passer musu bazaka fo. Pe bango bakosela bato makambo. Mena yebi oyo ata pasteur ya solo ndima ngai. Na yebi ke apôtre Alpha Lushima asa mosana nzambe. Oui pe soki bolingi na koyi ko bengisa pasteur wana yawa. E Papa Ejike na boyi komona ba pasteur moko na ndako nanga. Na boyi komona pasteur na ndako ngai. Bango nyonso baza mabe baza bandeke ya elanga moko. Baza bike de saki moko na boko mona passer awa avant mona nga aya ko vivre na ndako na bino tozaki na Michel lokote bozaki na lokote maintenant ka saki matambe kuna makana mine bongo maki na ndeni nango Philippe na ndeni nango grâce na ndeni donc yo aki ko proposer ozwa mwana nga moso mema na ndako na nde ona mobali pona kisi
Non, eza bosolo te oui. Pour utiliser moi nanga na kisi 9 mois na libumu. Eleki mosala ba porteur na zando biso to mema kabi mema na ndenga memingo. Grâce. Eko za mwana nga mwasi oko bomo ngai. Oko sale ngai ya minene tango nyonso. Oko monelo ngai. Oko zoeke ya ngai mwana komemeke ye pamba. Olingi na bengele yo bonzemba. Bonzemba. Manaloban. I am like your father. Sasa nazalo kola papa na yo. Pe na lingi oloba na biso bosolo. Apopo okoki ko confirmer le biso to ebeta na yo. Oncle. I woke up this morning. Sana la muka na tongwa lelo. Pe basenga na kanga bilo nanga. Pe na zala prêtre pona zonga ndaku. Na tuni bango kwa nini. Balebi pasteur na bango a confirma ki kenga na ndoki. Na so diongo. I made to ask questions. Na bande komitu na ba question. Pack your things. Pe Go back. makamuso la dageza ki kanga bilo no pezonga. Sistema kabongo. Sistema kabongo. Papa Jike. Inifoku. Papa Jike bango babe si mwana nga mwasi. Oyoke sistema kabo yi. Mama. Mais maman, Why do you oncle. allow them to? Na pourquoi bino bondimi bango bakende po nini? Yes. You people shouldn't have allowed Oui, them. mais bino sele bondi maman bakende te. Na sele ba ko expliquer biso o basali chiziba. Sele ba expliquer basali chiziba. It's okay. C'est bon. Whatever they did to her. O nyonso basali ye ekosimba te. Yango ekosimba te. Hey. Ekosimba te. Pongai parce que nga na osala vivante te. Nata la vie ande onanga mwasi beba jamais. Et wana kuto esenga malamu ne bakobenga Major Casimir kolo lopango e babenye ndoki pwani Il faut John ono jeli ede. justement bango basolo baloba bamanda ko welela mbangu toto bando kene kolia na restaurant makati Il faut tanka. na ISP Gombe kuna na kiosque numéro 10 e basa assembla te alama kitoko biloko elengo restaurant makati pas de semblant na ISP Gombe na kiosque numéro 10 My sister. donanga mwasi Even a small matter. ezali kamwa mokete o mama na bango apapoli tantine grâce abobole lokutu iya saleni elomote o Hey. Eh. We didn't talk on how to conduct deliverance. dans bango basololi te po baluka bameme na délivrance bango bandi bakuteka za possédé bango bango bakemi so utiliser na kisio yango likambo Ritual is up to be disordered or insane. dans moto oyo bautilize na mbongo kisio sengi azalisa liboma obien akoma kizengi e yango likambo kokamwa has finally left your house. e to remercie nzambe finalement alonge na ndako na yo It is not advisable nalobaki yango bring in a eza conseil ya bien te o engage mwana mosala ya machine a vote oyebi te makambo elanda yo the hard way. I am not ndeko na ngai nazwi leson nakoyeba kobokola so étranger moko te na ndako na nga okoya otali biso simokei ata bandeko na ngai na bo eza leson oyoke yo ma pardon et directement esimbi clinique de beauté Hollywood cosmétique bango ba spécialiste pe ba vrai na traitement loposo nzoto na biso monsieur Philippe comment est-ce que c'est passé pasteur ezalaki difficile mama na bango aboyi kondima mpe apapoli ndeko na nga mwasi abobole lokutu wi pasteur olingi oloba azondima teke mwana mwasi aza posede aboyi yango yesu masiya mpe pesanga bebe wana mwana oyo akoma mwana mwasi wana yeba koposede mwana opesa ngai Before you begin to pray, commit this child into the hand of God. Father, you take it into your hand in the mighty name of Jesus. Who evil spirit that has possessed this body, abide out
the mighty name of Jesus. Because my Bible tells me that children are inheritors of the Lord. And blessed is he whose river is with them. This is the blessing. And in the scripture, the Bible tells me that the blessing of the Lord maketh rich and add no sorrow to it. This is a blessing to this family. You shall not bring sorrow. You even still abide in your heart. Out to the mighty name of Jesus. Out to the mighty name of Jesus. Mais wana pasteur délivré mwana wa semblant et semblant jamais yango koma problème mais yango nde koma likambo na déclaré libre ça libéré dans soto au nom puissant de Jésus Christ au nom puissant de Jésus Christ bibelobi oyo nzambe akangoli ye akangola misolo pedengi mona wasa na délivré au nom de Jésus. You shall not bring sorrow to this family. In the mighty name of au nom puissant de Jésus. Yo molio mabena pesi yo. Ordre bima au nom puissant de Jésus. Yo molio mabena bande komeka ko posséder nzoto oyo. Nzoto oyo za temple molimo mo santu. Leo za supposé ko zala te. Na commander o bima. OK na bisika bikauka. Au nom puissant de Jésus. Bima kokamwa na libéré yo mawana pasta libéra ye na prière pas de semblant. It is done. Give him praise. Esalimi to remercier Nzambe to komisa ye Nzambe merci pour la libération na yo. Merci pour la bénédiction na yo. And he whom the Lord has set free. C'est oyo Nzambe akangoli. Ye akangola misolo. Pe makambo changer au nom puissant de Jésus. Oh yes, you are free. You are free indeed. Thank you. Glory to God. His love. Manaloba ne remet ton sort en l'Éternel, pas de semblant. Mais en lui, ta confiance, pas de semblant, il agira. Bokoloango semblant, Nzamba délivra, moi nezala problème. Mais kozanga pasteur te na vie. Na monganga semblant te pe na avocat. Mais yango nde koma likambo. Erchile love pas de semblant Brice Matino Hollywood cosmétique. Bango ba spécialiste na traitement ya lopo soanzoto semblanté. Maman bazo traité ndouta tache noire, cancer de peau, ata et bêta yo tampon. Bazo longo la pe tatouage, on a ba produise ou ta poto pe na machine. Imambango na lokola ma numéro 2 non loin ya rond-point Victoire. Topé benga bango na 089 30 50 427 082 58 83 147 pas de semblant. Constantinango. Nalobano, le malheur ne vient jamais seul. Mais diable à la rusée. Dans l'assemblant, l'issou soit memi nandako yango des problèmes. Il toque un hôpital, Manalobano ekoma likambo. Nalobaki tomesana komona na bilongi kasi mitema te. Me mwana mokama ti likolo nzete. Amona mosika koleka bakolo bafandi na mabele te. Me mwana soso atonda na nzungu te. So mwana soso atondi na nzungu seke mama zala na se. Ako matiseke ye.
grâce. What are you doing in my house? Nina ngosana ndaku na ngai. I heard that Chizita left. Na yoka ke Chizita akweyaki. No bini no sana ndaku na ngai. Calm down. Pardon, zala kimia. I'm here because I heard Chizita. Na yo parce que no ke Chiziba akwei. No oye kota so sa kufi Oye ko yeba so akufi Po makamna no bosa ke simba. Ko ba makamba bongo te. Na sali lo monte pona sa mwana mwasi pasi. Non nga pa mobala sa ke lo monte. Na zanka le même grâce o ki ko senga Chizida. You or your brother did nothing to my daughter. Pe yo ngolo bana ke yo bien de kona mobali. Bosaki nde kona mwana nge lokoto. Mi yo parce que ke ako malade. Na yepo no ki kasa malade. Ndeni yango ye. Fanda wana. Na eba ko benge na no watara Mamadou. Mobali asanga lisum. Et pourquoi ya fanda? Yo sani awa. Malembe na ye na kimia na kimia ni ndo na biso mwesa ko mineta bima usana awa teba ko sala minene bima wa mena lobano ba fami mosusu ba mesana na bakomba ekoma likambo. Le commandant Isaac Kondou a pas de semblant. Mais capitaine Congo, le chef à quartier 17. Maman, pourquoi c'est là qu'on dit yawa? Bosa kimia. Maman, akoya te basani de namisha mosi mabe. She came in peace. She came to see your E aye na kimia, aye otande onamina mwasi. E mama ye to yambe ote, simbate. Mama ye aye na kimia ote, asande namisha mosi mabe. Kimia mote zawe simbate. Toza posa kimia na te. Toyeba ko bengela championship bilanga makofi CP de Lingwala. Mais wana ba benga le maître Bobo Chua rassemblanté. Yabololo. Mais je crois que Mtolobaki ya kende kuna keta chidima. Mais est-ce que sengeli pende ya kende kuna? Est-ce que komi lukela makambu na maboko abana na baza sauvage? Instead, let's sympathize with her. Non, tika tu espérer que yango za malamu. Pe moi si wana aza violente. Ye akoye bako musenge to bako éviter bango. Te bako éviter bango. Tolinga te makambo ba Major Casimir Kololo Pango bako tango. Tolinga te makambo ba Colonel d'Urbain Wabula. Pe soki kaka te poto kenda kolia na restaurant. Ya merkati. Kuna na Some people are just na SPC. Non, but monsieur zaka difficile bandi mango. Comment est-ce que yé a on dit mana pété? Pourquoi c'était qu'on dit mana pété ça kalikambo? Chérie, pardon. Oui, bon, il y a quelque chose dans un dalaté. Non, on avait un peu il y a quelque chose. You said you don't want any cola. Na yo keze, obi ko san po sali kasute. Badi li kasute ndate sala kimia. Asa po sali kasute sala kimia. Oh, c'est bon boye malamu. No ye yo pa yawa. O keze, oye awa we. Boye malamu. Papa Ejike. Papa Ejike, boye malamu. I should call you. Alobi kena benga yo. I did. Oui, on a I benga yo. came looking for me. Mais balobe nanga ko yaki koluka ngai. Pesa na yaki awa. To call you. Na sengi bango babenga yo. Florence. After looking into the matter you brought Florence, before us, après que ba ko étudier makambo memela kibiso. we should invite Philip. For more Na questions. kanisi esengete ba ko bengisa Philippe. Poto tu na ba question avant de ba ko conclure makambo yo. You are right. Ok, je pense que vous avez raison. Pe olobi makamalamu. Florence, what do you say? Florence, yo kantinini. Et merci beaucoup mi baldangai. Na apprécié benda souci na bino. Florence, that was another just saying. Ok Florence. To bring cola before he said he Pe pourquoi yambie bwe? Non na memele makasu, abia za busa makasu te. Non, eza tina jamais makasu te na za bien.
It's okay, thank you, my husband. Ezango malamu, merci, Okay, my merci, husband, it's merci okay. mibal nanga, Thank c'est you so bon, much, eh? merci, hein, merci beaucoup. Nanimi décision na bino, obekisa Philippe, wapi grâce. Because he's supposed to be here with you. Parce que ata supposé kozala na bino, wapi ye. Well, Grace traveled with her husband. Ok, grâce à voyager qui na mobile na ye. Grace a travel, ba? Et grâce à voyager Grace déjà, a travel. grâce à voyager à Kimi. Okay. Florence Malembe, Florence Zalakimia, Philip, Philippe. we invited you here. To bengi yo Because you awa. ask our Sitema daughters parce to que to tuni mwana bisa And mwasi mbala na keep mbala. Pe oya so continue ko bana biso. Et ça qui bino bobi asandoki, c'est simple. Pe to bengi yo awa pona plus de questions. Aux assure. Oh soloba. Oh bapa I karangai. am very, very sure. Naza vraiment of what très sûr na ona And I soloba. can repeat it. Pe na over ko and répéter ngo mbala na mbala na mbala. Na ko répéter ngo mbala na mbala. Okay. Can you swear? Ok, Swear okoki for what? kojire, na jire nani, na jire nani. Peto lingi jire, pourquoi pas na jire kwani? Pourquoi bino bosoye ba kobeta kaka nzete na mai? Me likule na lobi boto vekisa mosana nzambe, boko mona ekosama liboso na bino. Comfortable with that. Toza confortable tena moto ano zo benga l'homme de Dieu. Mosana nzambe, parce que bango babomisa bato mingi na lokuta. It's very simple. Mais ça simple boko mona ngo soko sa confortable na pasteur te. Pourquoi bino bobenga ngalo ka bobo pasteur aya? Mais bino bobenga pasteur na bino monso bolingi. Bobenga pasteur na bino moko eza simple. Bobenga bino moko eza simple lokola ABCD. My husband, Ibana ngai. I have endured enough. Te ngai na supporter mingi. Ngai na seli makambo pe mingi. So ekaza lipo na grâce à Nzambe te. Nde mwana nga mwasa nga kokufa. Bino so bozaki au courant na tako azwaki la fois passée bozo courant boye biango Philippe. Lokola olingi kofungola makambo ngo te. Je pense que ngai na okende sala eza na makansi nanga. Ni nango oui. Osala eloko mote. Osala eloko na obanga te. Justement eloko moko te. Sana lobano. Sana lobano. Penga na obanga yote. Na obanga yote. Na obanga yote. Hein? Papaka. Soka si penga na obanga yo. Jamais na obanga yote. Sana oko sana obanga te. Papaka boyoko. Na obanga lote. Philippe, Sala oko sala. Philippe, oluka ba problème. Oyebinga na ma bitumba. Peli o utiliser mwana nga mwasi na mbongo akisi. Pe ozoloba na nga bongo. Menalo mera fâché mabe. Yango nde koma likambo. Philippe mona Philippe. Philippe. You don't have a rituals. Tena itize mwana mwasi na mbongo akisi na osala nini? Balo bana okaza posséder osoboya. Don't use your money to Philippe. Non, est-ce que beaucoup va utiliser mbongo na mina pour pas faire souffrir bato pasi? Tama makambo oloba. Tama makambo oloba. Tama monsieur mana munoko na bino. Nako ba utiliser mbongo na pona faire souffrir ba pauvre. Poani. Pe yango te ozosala. Omoni? Bokoma bilobela. Pe mampaka ba globaka bosolo. Eza bondoki bolo ba bozoki ma bosolo, bolo ba bosolo. Bino ba kolo bozoki ma bosolo. Eza sorcellerie. No problem. I think I know what to do. Lokola bino bo ko ba bosolo, je pense que na yebe no sala. Na ba ko zo so makambo ngamoko. Na zo sala makambo nam Cluster the people's pe na moni pauvreté ebi ko posséder mitu na bino. None of you should cross my path. Pe moko te na bino a traverser na limite nanga. Soki moko na bino a koti na banzela nanga ono sa bino nzambe ka yebiango. Nzambe ka yebiango. Nazobanga bino te. Nazobanga bino te. Nazobanga bino te. You want me to come up for you? You are not going to go away with me. Madam, you will not do anything. Osalanga eloko mote. Osalanga eloko mote. You will see what you do. When I come up for you, you will run away. You got boss of Philip. Okay? You cannot for ritual. Menalobano ekoma likambo. You will not do anything. Osalanga eloko moko te. Okosalanga eloko moko te. Après tout, petango mwana na yo ya mwasi bayaki ne pande onanga mwasi na sungaki ye. Kwa mioso bando sepe na ina biloko bando sepela. Pesiko solo bakengai bozo baba busoba. Menalobano compréhension kota na famille.
yango ndeko malikambo bapara mingi balinga kondima badefwa bana na bango te ole bafanda baluka solution abopete nalobano kande ezala synonyme autorité te me bato mingi bakoma kobatama na nsima ya nkanda pona promotion ya baproduit na yo po balobela baservice na yo epa Evariste Boyisa Patience semblant te benga na 081 630 79 33 ngongano ekoki ngongano suki okomona esalema omona ngo okotize mwana nga na mbongo akisi te. Flores, there is something I want us to discuss. Florence, c'est ça quelque chose na limite solo là. What is that? Ok, ça nini yango. Idea of taking Tuesday. Idée oyo ya komematize ben pas pasteur. Je pense que c'est pas une idée yango. Uncle, are you suggesting Encore, ozo suggérer pasteur na malobo baba ekendo nanga mwasi asa posséder. Yango ndozo suggérer. Tuna ye. Mama. Mama bombe manga partout likameza te. You had her. Papa jike oyoki mwana nga ta preto. Parce que n'habite pourquoi na mema mwana nga pas pasteur. Why am I taking my daughter to any pastor? Na mema mwana nga pas pasteur kwani. Parce que ye asane ndokite. Te yo mozo mona mwana nga za bien. Yo no so babongo. My daughter is an omanje. Te yo ngolo ba ke mwana nga mwa shasa ndoki. Ni ngo so ba wana. That you will not go to a pastor. Que ozolo ba ke yo okokele pas pasteur te po ba libérer na bakisation wana osoboya mwana nga mwasi mais ko comprendre kende pas pasteur e ko yeba ko longolo eloko moko te Papa Chike, je regrette non kende nga pas pasteur mote nana nga ndokite o Chizoba penandimi o Papa Chikalobi oui pe na bandi ko raisonner pe lokola ye ko kende pas passer et ko yeba ko longolo eloko monter c'est simple oui c'est simple pe ok pas passer ko yeba oza libérer na bakisation na nyonso obini na wana ba démarche milai ok place monter ok pas passer monter Nothing is wrong with that now. eno mo dina mabe pa na ye yango na oloba. I don't understand you something. Na so comprendre te keketan. Na comprendre te keketan. De mo bongo maboyi. Pe olobi boy si olobi su boy. Pourquoi pas na zela moko? Florence. Pe to bana ke Lucas ko passer to lukele wapi? Pe me rumeur le ki trop. Pe ba ko sini sa rumeur oyo. To benga pasteur pe bilobela wesi la. I am having headache already. Non, la comme les coca mutu pas si pardon. Non, si pourtant on te pardon. Mutu comment ça des passions. Are you one of your banje? Enough my daughter now. Non, est-ce que yo osamo ko bandoki po o constater que moi nanga pas sandoki. Florence, to lu ko soso po na mwana. It's for our own good. Eza po na bolamu na biso moko. Mana lobano yangwe ko malikambo. Fungola monoko na yo pe mbela nzambe. All fear is gone. Menanda nangambo pe lo sambo eza kotoko. He owns my future. Semblant jamais. A living God because he lives. God lives. He's a living God. Because I know. Oui, ye azanzambe na bomo itobondela ye. It is God that owns your future and your destiny. Me wana bango pe bazobelela nkolo. Jouango na présence ya Myriam moke alors ezala problème. Your presence. Me wane koma likambo. What a mighty God we serve. Glory, glory.
Clinique de beauté Hollywood cosmétique opona traitement loposwanzoto na biso. Bazo traité nduta tache noire, cancer de peau, ata et beta yo tampon. Bazo longo la pe ba tatouage na ba produit pe na ba machine outil na mikili ya poto. Kimambango na lokola ma numéro 2 na Kasavubu non loin ya rond-point Victoire. Bazo traité obésité, amaigrissement du corps, na développement ya poitrine, élargissement ya bassin. Wana benga bango na 089 30 50 427 082 58 83 147. Mais yango ndeko malikambo. Wana famille zako se préparer na prière, pas de semblant ezala problème. Nalobano soki nzamba bateli te. Oyo akobatela kobatela pamba, pas de semblant wana yeba yango. Ekomande likambo. Me wana bango bazongi na nzela nkolo. Semblant et semblant, jamais semblé à la terre. Si mon peuple sur qui est évoqué mon nom, simili prie et cherche ma face. Et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai de cieux et je lui pardonnerai son péché. Et je guérirai son pays par des semblants de chroniques 7-14. Mais wana babanda kobonde la pona ko délivrer famille yangonde koma likambo. Bima. Oui, au commis libre au nom puissant de Jésus. Menalobano semblanté. Saint des frères, famille, bandima, babengisa, pasteur. Quand des camps opposés se rencontrent, le résultat est une confrontation. Et c'est le groupe le plus fort qui l'emporte, pas de semblant. Dieu n'attend pas de nous que nous fouillons devant nos ennemis, mais que nous les affrontons par le jeûne et la prière. Esther 3, 1 à 17, pas de semblant et la problème. Mais wana jourango, pas de semblant, ba mimi pasteur, baye pa ba God 5. Mais yangonde koma likambo. Au nom de Jésus, amen. Au nom puissant de Jésus, amen. Oui, nzambe robina biso. Toyeba kobenga na baton ya batrouble. Pe yo koya kobikisa biso. Pe lelo za mukona biso a trouble toye kobelela yo. Au nom de Jésus-Christ. Pe na pouvoir oyo ezali likolo bango ya nyonso. Na lobi na yo nazo kipete soko uta wapi. Menabi ke pouvoir oyo ezakati na ngai. Eza monene koleka oya yo. Pe au nom de Jésus-Christ. Pe soki naza mosali na Nzambe. Père de force na yo, bima wana. Mais comment est-ce que yo? Comment est-ce que yo otouché ngai? Moto moko te ayeba kotelemela ngai. Moto nyonso meka kosimba ngai ayeba ko écraser moto yango. Pe ngai naza la reine ya rivière Ogomako. Moto monta simba nga pake na libre. Yo kana loba na yo oza mwana Nzambe. Libe na ngai elobi na ngai ata nazotambola na esika ya riska liwa eloko moko te.
Peyo kozala libéré. Or the pestilence that waits at noonday. For thousands shall fall by my right hand side and 10,000 by the left. They shall never come by me. Menalobano makambo fozala makasi na ba verset biblique wa. Télécharger bilobela makasi wana ndezala problème. Be sanctified. From head to toe, I cover you with the blood of Jesus Christ. Pe na likolo na beleni makilana Yesu Masiya. Nyonso oyo eza nzambe te. Bibelobi na Matthieu 18. Pe eza na nguya moko te oyo eleki nguya na nzambe. Nyonso nzambe alona te kati ya biso. Eko pikwama. Au nom de Jésus. Pikwama. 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 Père de pouvoir. Père de pouvoir. Père de pouvoir. Au nom puissant de Jésus. Oui, maman, so terrible. Mon fini. Loba. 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 Confessez. Non, confessez. Non, confessez. Non, confessez. Non, confessez. Moi, nanga lobamba moko. Mais wana mama komondima. Confessez moi nanzambe confessez. Sister Amaka. La sœur Amaka. Please forgive me. Pardon Limbisanga. I'm sorry. Je regrette. Mais la confession do ki base lango koleka proclamation bana primaire wa. Mama told me that you only come back home. Et maman loba nanga ke yo ozozo nganda kuna retard mikolo yo. Osape misala te vrai ou faux. Na oyo salaka eza kotamwa na mboka na camarade au vrai ou faux. Okay. Ok, ok, c'est passé. Pena koyeba ko beta bino 20 films moto la moto. Pena koyeba ko bobo la bino lokutu. Non, la sœur Amaka, pardon. Nazonga ka na reta ka mikomike. Lokuta, enfin, sœur Amaka kipete, azonga reta beta film. I'm the only one that prefers you. Et ça la mingi kolonga na olamba kaya salate. Peyo. That you no longer do anything in your house. Yo pe pa la bino mama bino baki ke yo saka sumu sate. Bokomo tamula mboko mbimba nande kolanga moi c'est ça le kutao. Na beta bino. Bofukama. She's lying. I'm lying. Mais jour ango grand sœur a corrigea bango. Mais bano to mona bana nanda kona lobana libanda plus 5 ans. Mais wana a rappelé bango mineno ya salaka. Joba beta bango fimbo etombo kisa bango na monda molili. Mais bango balinga te ba monelo bango buzoba. Pe oyo zamba liboso pe ya suka na convertir bino apopa misala ndako kene misala yo kene mamomba longbawa ilanga tampaka deje se barré mapango limete bateke bakata na kanda banda osam sambango That serves you right. At least et aussi leçon on soko samo sate koyeba kotambusa machine à voter partout on memango na bunia yote oke nango na bandundu on memango na Congo central di mema oui now ya hey babe et chérie kamu no kolonga pe nanga ilongbawa non na beta yo babuzoba pamala na beta yo eba ko beta babuzoba na beta yo moi ça bolezi pamba mais wana na présence à Solange mwana lusa machine à voter semble zalate na lobane comme problème wana Miriam mokazalaki semblant jamais restaurant makati
Na ISP Gombe semblante kiosque numéro 10. Tojali, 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 Tojali. Chérie, chérie, bilo que comme prêt. Chérie, bilo no se belly. I am not hungry. Nasana nsalate. Ah, mon amour. Non, non, ozoli ya bilo na ngate mikolo yo. Nalobi nasana nsalate longola bilo na yo. Mais mon amour, nalobi na ko bobola yo lokutu. Jesus. Yesu Kristu. Mewane koma nango likambo. Nalobano pas de semblant mokile tonda makambo ebele. Me bato nyonso banyoko moboye tombola mosapi na motema. O bato bazebele bamona ba comprendre que yozo nyokomo. Pena kekna na musala petan na songa ana kucho akorekete nde na bala yo. Chérie pardon, je regrette. Nyonso na sali pardon limbisanga ke batika ngai kende. Kende songa na kanga biloko na yo pe na oke chiko pa mama na yo. Na oke chiko pa mere na yo. I'm sorry. Menalobano ba finition mosusu tokoma kosibira. Na mabe oyo tosala te laye walaye mokile zala compliqué. Najali. Donc yo mto posséda mobali ya grand sœur. Ngam na baby. Ngam na baby sa fois na bango ponenga betanga. Shishi bo lekilanga mwasi. O baby selenga libala na ngai. Shishi bo pona nini? Kwani non oza sérieux zoto osabaje. Donc yo mtobe ko détruire libala ya grande sœur Amaka. They wanted to fight, but I just said the day he brought her back. Pe obanda kolinga oyeba ko bamba mobane molangi mukolo ya kozongise. Okay, yo mutokoza kyango. I still have more confessions. Nazasu na ba confession mosusu sala confesser. Toujours c'est la confession non lokola proclamation examen d'état. Nebe ko initier bato mingi. Of which one of them is Uncle Philip. Moko na bango eza mwana ya Oncle Philippe. Nebe kolesa ekindoki na bonbon. Na bombo tizaki kindoki na ye. Awo. Menalobano atako motema mote fini kama na kacha nzoto semblante. Eleka bosoto koleka ebaloyo batika ya kofongwa maepa ya nkolo mokile tonda makambo. Metandenga mema mwana bato na monda bamami wata. Nalobana yoke bakowela kozwa bana misala saoyeba betadam na bango. Okolokoto ya makambwawa. Okomono pasi okonyokomo ekomelo problemo. Esalemi. You've been initiated to Ogoma. Oza déjà initié par Yeso Ogomaba. Okomi moko na biso moto misala molili. Oziki ndoki bo mwana bo ekokola nango za na bo pikiliki bo kundu bo koloko bato. Me bato mosu bazwango depuis bo mwana expérience makasi awa.
I got into Uncle Philip so that he can like me more than his wife. Na poseda ki oncle Philippe po eba kolinga ngai koleka mwashini atata mwashini obetanga ye akotelanga ye akotelande ngai na also did the same in this house. Na iba pe kosama ka mingi na ndako yo. If anyone hurts or offends me or even beats me, non soki moto mo alobi nanga mabe obia mutongo abetinga mutongo oyeba koteka te atake tamusa biloko etambola te every one of us poor. Na komisa biso nyonso na ndako pauvre. Non, oncle Joseph ofaki asunga biso yango nga pe nayeba ekotake ye po ye pa koma mobola. Oui, pas de semblant, si le Fils de l'homme vous a franchi, pas de semblant, vous serez réellement libre. Non, n'est peut-être quelque chose de continue à la miso. Ni n'angwa, n'est-ce vraiment matin? I'm not seeing anything. Eh, chérie, n'a moi n'angé l'homme moté. Mais n'a pas sentir miso, on dirait l'homme est continue. Ok, tu n'as pas qu'au fou là, yo. C'est bon, c'est bon, c'est bon. On s'assure, c'est bon, on a ça bien. Metalandenga avec la camobali à grande serawa. Banoto mona banana ndako na libanda pliso seko. Meto fungole la bango miso mavondo ba. Najali, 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 Najali. Le commandant a des bords Évariste Boué sa patience. Menga mwana mama biso likambo. Baby. Chérie. Baby. Chérie. Baby. Chérie. You promised to give Non, to my bongo prometa ki opesa mama na ngai. Baby. Chérie. Baby. I promised. Bolingo nanga pe nalakaki me naza na mbongo te shiko. I don't understand. Nazo comprendre te. Nini yango yo so comprendre te. Eza promesse ou bien pour naza na mbongo te. Baby, Mais chérie olakaki na lobi naza na mbongo te. Me wana bakongo baloba mbongo katu. Bango pe pas de semblant basenga ki pinje ou makuta. And Uncle Philip. Epe non oncle Philippe alingaka changer vie na biso. Na boya kape. Na banda kote me la bango basunga biso te. For every one of us to remain poor forever. Pe na sala ka nyonso pona bunda biso nyonso to tikalaka bato apasi bato abwale. Botika ngai, botika na ku pardon, botika na kufa na oza mwana ndoto azo mériter liwa. Why now? Why? Pourquoi? Why? Chisi tonu bwa nini? Bwa nini otia sécheresse na famille? Okausa maboko na biso. Kobala ezala te. Bozokola na ba machine à voter, mais kobala eza te. Oma. Non, nga mtu pe nakanga oma. Même fille oyo. Oma mutu apesanga kindoki nga pe nazwa pa na ye. Eh, God sait oma. Eh, j'ai rien na zelisio, c'est bon to kende. Non, naza quelque chose pour na yo. Hey, Oma, Eh, Oma. you bought this for me. Osombi oponanga. You like Oui. That is my favorite drink. Honorable Freddy Makambo, pas de semblant 112 Ongulu à côté na mosquée.
Ok, c'est bon, c'est bon. Metalande ba initiaye. Freddy Makambo 112, pas de semblant goulou à côté na mosquée. Les DJ Trésor, pas de semblant nanzo mambu zalayo. Metalande initiation ezalaki. Nalobano bano tomona bana nandako na libanda plus 5. Me bakoma kosala ya kafumba kata. En gros et en détail, semblant et pas de semblant. Ma mari mote ma colonel otambwe na quartier 17 na kankokolo semblanté. Lelo yo oza initié na ndenga kokoka awa na mondo ya bamami wata. Awo Ukomaba. Menalobano babanda kozela témoignage andokia famille koleka proclamation y examen d'état. Mais motonyo sa zela yo kaso na ye yango ndeko malikambo. Oma motema mabe justement azalaki na se influence ya pouvoir moko spirituel à moke ezalaki vraiment totalement faute na été mais pouvoir ya nzambe yeza sko likolo na nyonso. Amen. Oui, au nom de Jésus-Christ yo molimo mabe oyo uti na bisika bikauka pe na sengi yo na kombo eza likolo ba kombo nyonso bima na nzoto oyo bima na nzoto oyo bima na nzoto oyo bima na nzoto bima na nzoto bima na nzoto bima na nzoto bima na nzoto. In the name of Jesus Christ, leave. Mandela Bobo, Sutara Bobo, leave in Jesus' name. Amen. You spirit of Ugumaba River. In the name of yo molimo ya rivière Ugumago na kombo na Yesu na komando na kombo na molimo mosante. Pe Bible lobina mokona Matthieu oye kangami na se kangami likolo pe na kangi na se oza na libéré au nom de Jésus. Bobanga te bitumbe za Nzambe. Siko na kombo na Yesu Masiya na komande yo oloba yo oza nani? I am the queen of Ugomaba. Mazala reine ya rivière Obonabo. Her body belongs to me. Penzoto neza ko appartenir na ngai. Ye aza mwana nga mwasi. Yo komeka jamais ko sale mabe ozo kosa. Pena oloba na yo. Ye aza mwana na Nzambe. Oui, oza na place moko te na kati ya temple. Yo milimo ya mike. Pouvoir oyo za nango eza ko appartenir epai na Nzambe. Peye aza na droit ko botolo yango ezo sale masikoyo. Siko au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Père de pouvoir, Père de pouvoir, Père de pouvoir, Père de pouvoir, Père de pouvoir. Et Kokamwa. Oui, on a Jali, Bipai, partout. Nalobaki ngai nde kulubanti, pas de semblant à le terrain. Alors mon vieux, sois tranquille, petit nayo Adjali. Najali.
Atabuto umeli pas de semblant tongo esukana kotana. Me voilà bachake nelonge kwei. Nalobano bilakeli mabe sans cause ezala sans effet. Me mobali abengana mwasi akomo luke na ndako. Nalobana yo ebele bayeba ko agir avec inconscience. Le gourou du temple pas de semblant, je salue le gourou du temple semblanté. Le président Ferregola Chetani Gola pas de semblant. Maître Jeep Bilanga Makofi alors Zalayo. Le maître suprême Chouara Bobo. La sœur Amaka. Joue-moi. Bolimbi Sangai. Je regrette. Everything I did was not my intention. Makambo na salakezaki kaka na volonté na ngate. Pamane ko manipule nga na changer sikoyo. Otuna ta maître Voda. Te nazaki ndeko na bino bien fond ba initier nga. What happened to me Oye komela ngai. taught me a very big lesson. Yango nde ekomisa nga na banda kosala mabe. Everything that comes your way are safe. Pe siko makambo nyonso oyo ya mabe bando tapa na bino échanger déjà. Pe lisusu. We should be careful and cautious of the things we do and eat. Non, nalingi te bakozala prudent pe consciencieuse na nyonso tosaka na pe oyo toliaka. No events without history. Pe na vie eza na événement moko te ekomaka sans ezala na makambo occasionné yango. La sœur Amaka, pardon, nalobi je regrette. Je regrette nayebi te ndeni bainitiaki nga pe nyonso na bando ezaki odela ya pouvoir na nga. Pardon nabondeli bino. Ujumwa maman je regrette. Oui, mais semblant te tozala prudent na vie. Événement moko ekomaka te sans ezala occasionné na cause moko quelque part. Maître Voda pas de semblant alors Zalayo. Le peintre, le meilleur peintre, le maître Kadogo na bolongo pas de semblant. Alors c'est vrai, toujours vrai Nadjali. Le DJ Lema, le subjonctif est plus qu'imparfait. Le colonel Michael Mikombe, alors les puissants. Le major Joe Mangi, Nadjali, pas de semblant. Urshil, Love, Brice, Matino, alors Zalayo. Les rapprocher jusqu'au bout, mon ami de tous les temps, de tous les jours, mon fini Zalayo. Umena lobano tozala prudent. Na oyo tozo sala, oyo tozo loba pe oyo tozo lia. Pour événement mon côté ekomaka sans toutefois yango. Pas de semblant ezala motivé na eloko moko oyeuti quelque part. Mais omoni aloba na mangwaza rezalate. Tambola malamu vivre bien yeba ko surveiller ba pana baction na yo. Tala comportement po efandeli na yo pe na ba atoza kopose. Polobi ya malheur ya mabe pe ya souffrance komela yo te. Alors bana toyo katoli ya ba parents to tambola malamu poto vivre vie ya molai. Alors moi, le commandant de bord, je vous dis ciao lao.